Acquise de Mobutu, c'est quoi? Le travail, basalaka yango sur base ya contrat. Ça, c'est la loi. Je ne peux travailler que si j'accepte de travailler. Mosala ya bopeto na bazando yali mosala ya bulamatari. C'est un grand travail. L'individu paye la taxe à l'État et l'État fait ce travail là oyoki mosala esalami kokomba, bosisi kokomba, tiango na mituka, kende obwaka. Les individus peuvent organiser ça. Alongola bato misato na mokili. Ya liboso, alongola Yesu. Ya mibale, alongoli Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Ya misato, alongoli vice premier ministre, ministre de l'Intérieur. Abomi bango. Soki abomi susu Mike Mukebayi, abomi honorable Ntingi, wana biso tokomi faible. Alors. Moya tozanga moya koloba. Toza na baperiode ya Covid. Na bino, lingomba na bino etambwaka nini? Bomapono meye boboyi. Sikoyo bango bakendaki, yo okosala dialogue na biso, osala dialogue na biso, ozala biso toabata mbindo, tokendaki maponomi mabe. Sikoyo ngosala dialogue na biso nde? Quelle contradiction, ça! Merci. Oboyi koya maponomi, biso tokei na mabe na malamu. Tobi nous, nous préférons participer, faire avancer le Congo. Yo obi te, tokozongisa Congo nsima. Sika olongo epai na yo, biso tosengi yo te, yo oye na mbindo na biso, osala dialogue na biso, mbindo ekozwa yo ti. Esengeli bacomprendre que na union satanique, il n'y aura rien de bon qui va sortir là. Et voie oyo ndeko Tshisekedi Tshilombo akoti ezali voie moko suicidaire. Na yango tozosenga ye azonga na logique, aya tovanda biso banse autour d'une table, bagroupe armé à l'est du pays, banotabilité ya Grand Katanga, tovanda bandeko na biso ya Lamuka. Merci. Tovanda bandeko na biso ya FCC, Union de républicains, parce que bato ye aza na bango na conflit nde bango. Merci beaucoup, merci. Akomi kokima déjà charge wana, amoni ndenge eza koya, alingi adisperse bateke avant que commission esuka. Yango tokopesa nzela na te, tokokomisa commission na ntina suka mpe akorépondre na oyo nyonso aposaki comme acte na marché. Lelo bacommerçant bakufi, bacommerçant bakomi bapauvre. Mokonzi ya mboka alobaki akosala na peuple ya moke bamillionnaire ya lobi. Bako bamoke baya kolela, naleli nini? Nayebisi bino que ce que nous avons fait, nous en sommes fiers. Nous avons fait reculer Kabila, disperser le FCC, ouvert la voie, la perspective pour les réformes. Nous allons continuer ce combat-là. Ce combat-là n'est pas amené qu'au sein de l'Union sacrée. Le combat pour les réformes, poto maponami ya pole, nous allons. Les autres ne sont là que pour la continuer là. Bango baseka, nous, nous agissons, nous posons des actes. Pourtant. Non, moto azongi na ye appel te, babengi yaka na union sacrée, tosaka moto aye. Mais so babi lelo gouvernement ekozala composé par exemple na 38 personnes, il y a combien de partis politiques, il y a combien de plateformes? Eloko bamoto nyonso akokota te. Peuple congolais ayebi Fatshi, hein? Ayebi eloko nini toza, ayebi eloko nini peuple congolais aza kolinga. Donc biso, sincèrement, toza kosoutenir eloko babengi union sacrée. Donc, il faut faire confiance au président de la République. Oui, tozosala confiance na président parce que tozomonake bainitiative eza ya malamu. Soki moto ake na libanda ya makanisi eza na kati ya union sacrée, donc député il est l'ennemi du peuple. Avant kota plateau, député bandaki kolobaki: oui, c'est vrai, président koza makanisi, mais eza lokola parti na ye boko, na kati ya parti na ye bazolinga komema ye peut-être na makanisi mabe, na bacalcul politicien. Ya sese, moto asalaka Satan Nzambe te. Oyo asalaka Satan, c'est Dieu. Mais okomonaki Satan aserebelaki contre Nzambe. Eloko nini ya mabe Nzambe asalaka Satan? Gila Lofako. Lokofo. Lokofo, président national ya syndicat de vendeurs du Congo. Sikoyo makambo ya marché central, nayoki bozo annonce marche moko lobi na Kinshasa. Marche yango ezoporte sur nini? Pourquoi? Tozopesa information ya marche lobi. Bateki badécide, olandi? Nous, nous sommes des syndicats. Ntango tosalaka bamarche na biso, tokomaka nini, tout ça. Mais lokola mwana mboka Gentiny Ngobila oyo aza gouverneur ya ville ya Kinshasa, le plus mauvais gouverneur ya ville ya Kinshasa oyo bakinois bazwa asemese, Gentiny Ngobila. Et tozo regretter badéputé provinciaux soki bazalaki ata 30 lokola mwana mboka Mike Mukeba ici présent, je pense que Ngobila n'allait pas avoir sa place na tête ya ville ya Kinshasa. C'est-à-dire ozomona moto mobimba, le chef de l'État, moto azwaka déjà ya confinement ya commune ya Gombe, adéconfine Gombe, afungoli baactivité nyonso commercial, c'est que marché mpe efungwamaki, tozongi na kati ya zamba. Mais le gouverneur aboyi konome comité de gestion mpo marché ezala géré. Le gouverneur aboyi même biso ntango tozongi na kati ya zando, tozotia lokola batia na administration te, totiaka mwa bacotisation na biso mpo tolongolaka matiti. Le gouverneur aboyi tolouer baengin ya hôtel de ville mpo tokende kobwaka matiti. Aboyi, ezala na TP, ezala na Raskin, aboyi. Gouverneur aboyi tokende kobwaka bamatiti na basite ya hôtel de ville. Olandi? C'est-à-dire nyonso wana kaka na cadre ke matiti fulu ezala na zando. Toke kolouer mituka ya Bachinois nde tozokomi kotravailler nango, kobunda tant soit mpe avec le peu de moyens, mais avec le 1 million oyo tozosala, recette ya bacontribution oyo tozosala, yango te ekokoka koassainir zando mobimba. Esengeli mokonzi ya ville ya Kinshasa arespecte décision ya chef de l'État, arespecte barecommandation ya assemblée provinciale, parce que l'assemblée provinciale epesa ye barecommandation aindemniser bato. Mosala ya kosala lokola eleki 300 000 $, il faut arespecte procédure ya passation. Salité ezali lelo na marché central, ezali organisé. Ezali bien organisé par le gouverneur ya ville ya Kinshasa. Lokola ye atiaki date na ye ya le 20, nde bateki balobi lobi le 19 bakotambola, bakoteka te, inde inde inde, bakokoma epai ya tata mokonzi ya ekolo. Biso mpe en tant que basyndicat, baza bateki na biso ti, donc tokoya, tokoaccompagne bango. Nakosenga mpe na représentant valable ya peuple ici présent na niveau provincial et na niveau national, honorable Ntingi, vraiment baya lobi, baya koassiste bacommerçant. Merci na likambo oyo toza na yango. Mike Mukebayi, bavendeur déterminé. Sikoyo yoka Guilin, baallégation wana so eza vrai, eza quand même grave, non? Est-ce qu'un gouverneur censé ya koprotéger population akoki koorganiser salité na ville mpo finalement azwa raison? Liboso naloba likambo ya zando na lombango, napesi kaka bamwa moke na ndeko na ngai ya église Union des Républicains. Na politike yali lisumu te te. Tobundi etumba, nsima toloba tokabola bibonga bingomba na bino. Nayebi te so bosalaka politike mpo na nini. Lokola bwa na bino na poids politike te, makambo ya partage ya poste ya responsabilité etaye bino te, mpo so balongo bino na etando eke, lingomba na bino ebungi. Vous existez à travers la télé, TV Union des Républicains, kaka TV. Makambo wana ya partage de responsabilité etali bino te. C'est la politique, c'est comme ça. Bokosaka bakongomani te. On fait la politique pour conquérir le pouvoir et diriger. Merci. C'est normal, eza ekila te, eyali ngambo te, bokosa bakongomani. Le problème, c'est qu'il faut comprendre, parce que bango baza d'accord te na ino. Te, bango soki oyambi esu na etando eke te, lingomba na bango ebungi. Makambo ya partage de responsabilité. Marché central, le famille, semble-t-il. Ndeko, eyali likambo ya pasi. L'État ne peut pas se prévaloir de ses propres turpitudes. L'État ye moko asali mabe, aye na mabe wana, alingi akota na kati ya mabe mpo asala likambo mosusu. Kotia bopeto na zando eyali mosala bato batekaka te. Boyebaka yango lelo, bamama nyonso batekaka na bawenze ya molare oyo bayebisaka bango basala salongo samedi, eyali bowumbu. Okoki kopesa moto mosala te so mosala wana ye moto wana alingi yango te. Bamama batekaka, mama ya mola, mama ya wenze ya Matadi Kibala, bosaka esusu salongo te. Bokende koyebisa bato ya Rawbank baataka bakekele na bakazaka. DG ya Rawbank na ntongo basala salongo liboso ya Rawbank, so bakosala biso: "Monsieur, je ne le ferai pas", mpo ayebi mibeko, aza na mbongo na ye, ali akokosaka na ye te. De salongo qu'on impose de marché là, c'est en vertu de quoi, cette habitude acquise de Mobutu? C'est quoi le travail? Basalaka yango sur base ya contrat, ça c'est la loi. Je ne peux travailler que si j'accepte de travailler. Mosala ya bopeto na bazando yali mosala ya bulamatari, c'est un grand travail. L'individu paye la taxe à l'État et l'État fait ce travail là. Oyoki mosala esalami kokomba, bosisi kokomba, tiango na mituka, kende obwaka. Les individus peuvent organiser ça. Sika l'État ye moko ya ngumba ya Kisasa, bulamatari atiki bosoto emati, emati, nakanga zando mpo bosoto emati. Non, so bosoto emati ya ngambo ya nani? Yali ya ye. Sika eloko nga na kolela banda ntongo ti pokwa, bato batekaka na zando, bamama ya zando, batata ya zando, bamosusu bakota banyongo na finka 5 000, 10 000, 15 000. Epai ya kotinda bango boyebisi te. Lobi bamama wana finka akokanga ye lopango, akokanga ye eloko oyo apesaki. Lobi mondolamuka, boyoki mama songolo na ntiangu amibomi. Bulamatari Mumba abatelaka bana na ye te. Donc la vie des Congolais ne nous dit rien. Bato ba bakoni. Mpo na nini? Liboso ya kosolola likambo ya zando te, zando batia bopeto, sanza mpe tokati te soko sanza boni. Mpo na nini tokobanda nano te koloba bato wana tokotinda bango wapi? Balobi Itaga, balobi 24, balobi. Soko osangisi bawenze wana nyonso, ekosala ata bato 2000 te, c'est pas 2000 places. Bawenze wana oyebi yango, bino bapandisa yango, bosunga biso, bokende na bawenze wana, botala so bisika yali. Ntango oyo bakalembe, Kamembe ya na bato te, Kamembe ya na bato te, bato akala bali wana te. Mpo na nini tozwaki makanisi te tobi toni tolongola zando? Kompani oyo babengi Fikine ekweya sanza 8 koleka to lelo totelema tobanda mosala wana. Il faut liquider la Fikine. Donc ozo encourager marche ezosalema lobi. Marche ezosalema lobi, ozo encourager yango. Je me sens solidaire directement. Nazalaki nano na likanisaka yo biso Fikine esi ekweya. Ekweya ata baye bazongisa Fikine lelo, ekokoka te, mbongo yali te. Mpe so tobi tozongisa Fikine, tokotonga ngo lisusu wana te. Seki kotonga Fikine na monene na Maluku, mpo oyo ozali kosisa oyo liboso te bakanga yango, bato basi balekaki ebele. Soki otoya na motema malamu na Bakongomani, toyebi te likambo ya zando. Mpo nini tokozwa sanza 8 te? Bakamati Fikine wana, baliquider yango, toaménager, totie bawese te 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 te, bato balongwa bakei kuna. Kobongisa zando eyali malamu, moto akotelemela yango ayali te. So bobotonga eloko eyali malamu, kasi bato, où as-tu vu une politique publique qui n'intègre pas bato na kati? Donc ozo encourager marche ya lobi, c'est ça motuna na ngai. Marche ya lobi, nayebi so nayali solidaire na marche wana, solidaire, c'est une voie démocratique. Yo mpe kozala wana, j'espère. Nakozala wana lobi. Merci beaucoup, ndeko Gabi. Marché central, bato bazolela, ça fait autant de jours tozoloba makambo yango, mais apparemment baautorité ya mboka bazozala toujours, bazotrouver eyano te. Lobi badécider finalement basala marche ti epa na mokonzi ya mboka mpo akota makambo wana. Ça vous dit quoi, revendication ya bandeko na biso bavendeur? Ok, d'abord, nalingi na élaguer un peu moi moke oyo ndeko Mike Mokeba alobi awa. 20 secondes, hein, 20 Voilà, secondes. 20 secondes. Union des Républicains a participé na baélection te. Bandeko Mike Mokeba baza parmi bato balingi Congo évoluer na désordre. Aza parmi bato oyo balukaki baélection ese organisé hors délai constitutionnel. Alelaka na lors ya baélection ya 2018, ngai nalandaka ye avec tout le magouille, avec ba bourrage d'urne, tout ce qui s'était fait, bango baza parmi bato bazo soutenir que Congo esengeli etambola na logique wana. Mais Union des Républicains a partagé logique wana te. Raison pour laquelle Union des Républicains atikala libanda jusqu'à ce que bakotosa mibeko. Toboya kosala dialogue. Aye kolobela Na bato likambo ya bakende marché central national, oui, nazoya na marché central. Quelle contradiction! Bango bazali bato oyo na ntango awuti kolobela eloko moko, Assemblée nationale ya Kabila, baconclusion ya dialogue eke wapi na Assemblée nationale oyo ya Kabila? Donc Mike Mokeba lelo azo reconnaître que jusque là, même si ndenge bazokanga non, tozwi déjà majorité au sein ya Assemblée nationale, c'est-à-dire que lelo a reconnaître que Assemblée nationale ntina minute oyo eza na maboko ya ndeko Kabila. Yango nalobaki te. Yango awuti koloba, parce que nakomaki yango, nazali très souple. Peut-être oyokaki malamu te. Oyokaki nga malamu te. Na makambo etali marché central, bandeko na biso basyndicaliste, nalandi bango bazoféliciter union satanique, bazali na nsima ya ndeko Félix Tshisekedi. Mais il fallait pas babanda kolela, parce que oyo nyonso tout Bazorevendiquer badroit na bango, bazolela te. Oui. En d'autres termes, ils sont en train de pleurer. C'est vrai que ça fait partie de leur liberté ya kosala d'abord marche, parce que ezali constitutionnel et aussi eza droit na bango pour que bateka bazala dans de bonnes conditions, parce que soki okoti mpe na marché central, biso tokoli na ntango tozokende na marché central, nous étions encore trop petits. Marché central lelo ezali na banorme internationale te. Donc c'est tout à fait normal que l'État congolais akamata charge ya marché central wana, mais esengeli d'abord à étudier bandeko bazali kooccuper yango, bakotya bango wapi. Mais dans tout ce qui se passe, ezali dysfonctionnement ya État congolais. Aujourd'hui, bandeko Mike Mukebai bazali na kati wana, bango nde bazali à la base de tout ce Merci, Gabi. Le dysfonctionnement. Alors ils ne peuvent pas pleurer. Merci. Esengeli basoutenir yango ntina suka. Merci, papa Sadiki. Alpha. Gouverneur, toyoki babi bapesi bino mwa baplace, bamarché secondaire mpo boteka. Il faut baréhabiliter, il faut baassainir marché parce que eza na risque moko kocréer bacholéra, tout ça. C'est vrai que nayoki baallégation oyo ndeko Guilin auti koloba boye, mais est ce que c'est pas une solution? Est ce que bokopesa chance te au bout ya 3 mois, 4 mois, 6 mois, boyokana mpo baréhabiliter? Soki esili, bozongi boteki correctement. Napesi yo merci, monsieur le journaliste, na motuna otuni. Je pense que soki mosala moko leta alingi asala, maître d'ouvrage ayebanaka, durée batravaux eyebanaka, et puis bokosolola na population baza kooccuper place wana. Il existe un cadre permanent de concertation, arrêté 158, oyo ezali koloba ete soki gouverneur alingi atouche monde na biso ya zando ya bacommerçant, il faut to se concerter na ye pour que totala maye alingi asala, soki mazali alima to mazali alima te. Banda koloba abongisa zando, plan eyebanaka te, durée eyebanaka te. Bolandaki ministre de provincial, bapozaki question, ayebi durée te, ayebi mokolo kobanda te, maître d'ouvrage ayebani te, esika fonds ya mosala ekouta eyebani te. Bolandaki bopili na télévision so elani ya ancien administrateur, batunaki motuna na Top Congo, mbongo ekouta wapi? Ayebi te. Nani akosala mosala yango? Ayebi te. Nini ekosala, ekobanda mokolo nini? Na ye toyebi te. Ekosala mikolo boni? Bayebi te. Est ce que bomoni teka mayele mabe eza nsima ya gouverneur? Gouverneur alingi ateka nde zando, ezali kosala mosala te. Tokoboya bolamu na biso moko te. Papa journaliste, bakinois boyoka, bakongole bolanda. Moto alingi abongisa na likanisa malamu avec mwana mboka Kimbuta na Matete, esalema azwi likanisa ekomisa marché Matete ekoma marché urbain, mais abenga biso na cabinet na ye, aprésente bonne foi na volonté na ye alingi asala. Toéchangeaki na ye, torecense bacommerçant, tozwi nombre na bango, babandi misala, esili, tozongisi bacommerçant. Eloko gouverneur alingi ateka zando ya monene, asali ya mbongo ya bato ekangami ye na kingo, et puis azali kobeta tolo, azali moninga ya chef de l'État, bakosala ye eloko te. Mokonzi ya mboka azalaka na camarade te, camarade na ye ezali population na nation oyo azali kodiriger. Ozodiaboliser peut-être mpona ko Te, lokola bafanangi na poto, oui, aloba yango na nini année passée, tokenda epa na tête de ville le 9 février, aza constaté pour ça. Ngai kota na ndako na résidence ya mokonzi ya mboka sa audience, famille nyonso bayebi ngai na sikota akota na li ayebisa biso yango na salle ya gouverneur ti atombola bino oyo alingi ngai tasa mokili na ye. C'est parce que alobi azali moninga ya chef de l'État. Chef de l'État aza na moninga te. Papa, makambo ya zando, tosengi na mokonzi ya mboka, fungola miso. Même pembeni na yo eza na baconseiller oyo baza kopesa yo vérité ya zando te. Papa, yamba biso na marche ya lobi, ntango tokoshite, toyebi biso solo ya zando. Merci. 30 000 nangasi, papa na ngai, 30 000 commerçants na tumwa baozo ya yo ya 2000 à 2500 personnes, est ce que epesi solution? Kende kotala Bokasa, ezali inondé na bato, et puis poubelle ya mpona koshite. Alobi Kini bopeto, slogan wana toyebi yango. Est ce que marché akobénéficie Kini bopeto te? Eza Kini te? Est ce que saleté na bawanzi nyonso ezali te? Liboso hôtel de ville eza mal propre kuna, asimbi te. Seulement le marché central nde alingi ateka, ekokende te. Lobi bateki balobi na balabala, akobeta masasi, tokosila. Oyo eza yumbi te. Te, abeta masasi te awa, babeta masasi su te, ndeko Gilin. Awa ezali yumbi te. Ndeko Gilin Lukofo, zwa elobeli. Nalingi opesa sikoyo marche yango ekobanda wapi, bosorganize ndenge ekobanda, heure nini, bato batambola nini, obi Kinshasa moma bakotambola, bakokutana wapi, point de départ, tout ça. Non, l'information toza nango, bateki bakokutana na Rwakadingi, Prince Kasavubu, Prince. Information oza nango ou bien? Parce que bino baorganisateur. Non, bacommerçant, information toza nango, bacommerçant bakotambola, bakobanda na Rwakadingi, na Prince Kasavubu, boulevard du 30 juin, ti tokomi na 24, 24 bakoti 24, tokoti na nsima ya Banque centrale na Fonction publique, ti epai ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Tshilombo Tshimankinda B50 nde mokongo ya nzoku. Est ce que avant bozwa initiative ya marche, bino basyndicaliste, est ce que bosi bozwi déjà idée ya kokutana na gouverneur, bomona ye mpo bodiscute lisusu na cadre ya concertation? Gouverneur ayambaka te, ayambaka na ye bato te. Donc, c'est à dire, soki moto omoni azoboya koyamba basyndicat, c'est qu'aza na volonté ya koyamba te, parce que les syndicats fonctionnent comme un groupe de pression pour apporter un changement positif. Olandi, ntango yo ozoboya koyamba basyndicat, ozoboya koyamba mwinda, seke olingi molili na molili oyo olingi. Biso basyndicat, jamais tokotika ye apose na sens que marché central ekende. C'est pourquoi tolobaki na slogan ke mpo zando monene ekende, alongola bato misato na mokili. Ya liboso, alongola Yesu. Ya mibale, alongoli Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Ya misato, alongoli vice premier ministre, ministre de l'Intérieur. Abomi bango. Soki abomi susu Mike Mukebayi, abomi honorable Ntingi, wana biso tokomi faible. Alors, moya tozanga moya koloba. Toza na bapériode ya Covid. Marche, c'est vrai, boza na droit kosala marche pacifique. J'espère que bokomeli mpe baautorité. Bate nabi ya papa, ozokomaki tozoba te. Pesa bango information. Bapesi bango information, ebimi na réseaux sociaux. Même le commandant, le commissaire provincial ya la police aza na mokanda te o gouverneur instruit ye ke zando mokolo ya tel bakanga bateki. Bapesaka bi ndenge Léopard atiaki bi, bato basepelaki ti. Ntango Léopard atiaki bi, bato basepelaki ti. Siko ntango moto alingi akanga bateki, babeki bakotambola, badécider. Peuple aza souverain, alobi ya kotambola, alobi biso en tant que basyndicat tokoappuyer bango. Merci beaucoup. Mike Mukebayi, moi jour moke comme ça, tokende baappel. Kaka ndeko awa akozekisa ngai. Bango baboyi kokende maponomi, sika bakosanga basala dialogue na bato bakende maponomi. Bovanda na bino, lingomba na bino etambwaka nini? Bo maponomi ye boboyi, sikoyo bango bakendaki, yo okosala dialogue na biso, osala dialogue na biso, ozala biso toabata mbindo, tokendaki maponomi mabe, sikoyo ngosala dialogue na biso te. Quelle contradiction ça! Merci. Oboyi koya maponomi, biso tokei na mabe na malamu, tobi nous, nous préférons participer, faire avancer le Congo. Yo obi te, tokozongisa Congo nsima. Sika olongo epai na yo, biso tosengi yo te, yo oye na mbindo na biso, osala dialogue na biso, mbindo ekozwa yo te, vanda epai na yo kuna. Merci beaucoup, ndeko Gabriel. Amoni mbindo, il faut éviter mbindo, bokanga motema. Baprochaine élection so eleki peut-être malamu, bosali dialogue. Ndeko Jean Médard. Na prendre ka acte ntina koloba eza te. Non, na politique, problème na biso ezali que dialogue ezali likambo ya bato ya mbindo to na bato ya bopeto te. Na ntango mboka eza na problème, esengeli bana mboka nyonso de toutes les tendances tovanda autour d'une table, tosolola. Peuple congolais baye bazolanda nga na minute oyo, esengeli bacomprendre que na union satanique, il n'y aura rien de bon qui va sortir là. Et voie oyo ndeko Tshisekedi Tshilombo akoti ezali voie moko suicidaire. Na yango tozosenga ye azonga na logique, aya tovanda biso banso autour d'une table, bagroupe armé à l'est du pays, banotabilité ya Grand Katanga, tovanda bandeko na biso ya Lamuka. Merci. Tovanda bandeko na biso ya FCC, Union de Républicains, parce que bato ye aza na bango na conflit nde. Merci beaucoup, merci beaucoup. Baya tovanda autour d'une Gabi, table. merci beaucoup, merci. Tokende na tozwa quelques appels. Bandeko balandi biso, baza na bandako sisi. Lelo eza bato bafani bandako mpona férié. Journée ya lobi ezaki le 17, alors barefusaki yango mpona mokolo na lelo le 18. Ndeko Jimel, eyebisa Mike tolandaka ndeko Luyeye, azali constant na lutte na ye. Veuillez demander à l'homme de l'Union des Républicains si leur président a déjà été élu député, et lui-même député. Jimel, sous d'autres cieux, on balaye les marchés la nuit. Pourquoi les gouverneurs ne le faisaient pas? Alors, maintenant, quelques appels. 082 33 33 749. Bengi, opesi kombo, contribution par rapport à sujet tolobeli ya marché central. Basyndicaliste oyoki, bacommerçant bakosala marche lobi, okende mpa na mokonzi ya mboka. Et puis mwa désaccord tozoyoka na kati ya Union sacrée de la nation. Bobengi na 082 33 33 749 to mpe na 081 177 02 62, uniquement na numéro ya WhatsApp. Tozwa na numéro ya Congo. Allo, bonjour, allo. Bonjour. Bonjour papa, obengi biso wapi, kombo na ye? Bonjour, oncle. Oui. Ok, nabengi bino depuis commune ya Kalamu. Oui, kombo? Ndeko Trésor. Ndeko Trésor, Kalamu, très rapidement, contribution na yo. Oh. Ok, ya liboso, par rapport na marché central, bandeko wana Gile na oyo mosusu wana baza koluka koembrouiller biso bateki ya zando. Condition zando eza nango, eza condition te ke moto avivre na kati te. Batika kosoutenir makambo ya mabe na kati ya mboka te. Te, honorable Mike Mukebayi atika koluka kija lelo, ye alongwe déjà na nzela ya bosolo, atika. Alors, mpo na Union sacrée, eza kaka lokola ndeko wana ya Union républicain aza koloba yango. Eza nango eloko moko oyo peuple ako beneficier nango te, donc eza distraction pamba, batu bakendaki koluka ba poste, ba mbongo balia et c'est fini, batika biso. Merci. Merci pona point de vue na yo. 082 33 33 749, tozwa ndeko mosusu. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Obengi biso wapi, kombo na contribution na yo? Oui, nabengi bino na Kimbaseke, ndeko Mitterrand. Oui, ndeko Mitterrand. Oui, napesi ba invité mbote. Eloko ezosala nga mpasi komona ndeko Mike lelo akwei na libulu oyo toza koyebisa ye banda kala. Lelo akomi kolelalela poste eza te, omoni ofingaki Fayulu lelo osuki. Pona problème ya marché central, je crois bien que Ngobila il faut azala clair puisque eloko nionso esalama il faut ezala na contrat moko boye oyo peuple azoyeba. Mais bosala yango ya kobombana toza d'accord te. Ngobila makambo asalaka lokola aza kabili moko boye nayebi te. Alors olobi mais aza na soutien te moninga alobi que president est en place à tout moment Ngobila Ngobila c'est bon. Mais nakokamwa nini ba syndicalistes bazoloba boye. Merci, tozwa appel mosusu. 082 33 33 749, obengi, opesi kombo, place obengeli biso, opesi contribution na yo rapidement. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Oui, obengi biso wapi, kombo nani, contribution na yo? Monsieur Dadou Malu depuis Masina. Depuis Masina? Oui. Oui, contribution na yo. Oui, justement, il va juste pour contribuer par rapport au marché central. Ndeko Mike Mukebayi atika koloba na n'importe quoi. Soki par exemple gouvernement azwaki temps ya kobongisa zando te, mais heure ekomi saleté, baza na droit bakanga zando pour que babongisa yango. Bacongolais bakoteka na bacondition wana te. Et alors mpona union sacrée, lelo topesi Martin Fayulu raison. Donc Mike Mukebayi, zonga na nzela. Merci beaucoup. 082 33 33 749. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Ça fait Oui. de questions là. Joseph Kabi. Oui, Joseph. Bon, moi, je na plateau mbote. Tozoka bien te. Obouge. Nalobi napesi invité nyonso na plateau mbote. Mbote, oui. Ok, ndenge ya bango mpona bolingo ya Congo, papa Jean Médard, tolandaka na bandako, tozwaka baéducation mingi mpona ye. Toyamba bato na bayelaka biso bapolémique na eloko oyo ezali na bosenga ya bana mboka, na avantage ya bana mboka. Allo, oui. Eloko eza na bosenga ya bana, na avantage ya bana mboka, basala yango na ndenge ya kini na koloba na mosusu mabe to bapama eki to bazono bato bango nyonso baza ba Congolais. Soki gouverneur aza mpana kobongisa. Ndeko, toza désolé, hein, liaison ezozala malamu te po tolanda yo. Je crois que tokoki kosuka, tozwa appel moko ya suka. Allo, bonjour. Allô? Oui, mbote papa. Oui, bonjour. Obengi biso wapi? Bon, navandi na Masina, na komi na Masina. Contribution na ngai eza kaka par rapport ya zambi. Omoni, batika gouverneur abongisa zambi. Zambi niveau ebebeli vraiment. Soki Mike Mukebayi aza honorable lelo, soki bana na biso bazotanga te, eza par rapport ya une maladie moko boye eza na kati ya mboka, eza COVID-19. Mais tolingi te bandeko na biso, bamama na biso, et puis biso moko tokufa na bamaladi mosusu ya bopeto. Merci beaucoup, on a compris. Wapesa gouverneur chance abongisa marché. Ndeko Acte Ngobila alingi asala, eza mabe te, mabe ezalaka nde côté ya communication. Donc ndeko azo déplorer communication, azolanda biso na nzela ya YouTube, CCTV Ralik officiel. Ndeko Eboka. Quelque part, hein, je crois, libanda ya mboka. Merci beaucoup, bolimbisi ya bandeko, toza na temps ya kozwa baappel mosusu te. Alors, to conclure émission, ndeko Gabi, rapidement, 40 secondes, conclusion. Conclusion na ngai ezali ke tozosenga na ndeko Félix Tshisekedi azonga na nzela, aya na logique ya accord cadre Addis Abeba, tovanda biso nyonso autour d'une table, ye, bandeko na biso ya FCC, Luyeye Norbert oyo azali koengage l'opposition radicale en République démocratique du Congo, et aussi bandeko na biso ya Lamuka. Merci. Et na ba groupe armé à l'est du pays pour que to trouver la solution durable pour na ba problème oyo ezali ko toucher niveau supérieur ya nation. Merci beaucoup. Ndeko na biso papa Sadiki Alpha. Tozali kopesa message précis pour la makambo marche na bino. Ouais, tozali koyebisa bateki nyonso ya grand marché central mpe bateki nyonso ya ville et province de Kinshasa, boyebake soki ennemi ebandi kodétruire Lingwala po adétruire Barumbu, eza so mosika te. Likambo eza koconcerne yo moteki nyonso otekaka na Kimbaseke, Masina, tokobarrer route na nani, na modernisation brutale puis sauvage oyo gouverneur aza kopromettre pour na marché central, mpe tokolakisa ye ke ayo ezali yumbi te. Tokomarche pacifiquement. Zwa, elata nani, masque na yo, kozangisa masque te, kobuka eloko ya mutu te, kofinga mutu te. Soki polisi aye mpona koaccompagner biso, kofinga polisi te. Donc po toyebisa mokonzi ya mboka ke toboyi bolamu ya zando te, mais abenga biso bakolo bateki, to échange, toyeba soki ya solo ezali kobongisa to zando esi etekami. Mais oyo biso toyebi ke zando esi etekamaki, asi azwaki mbongo nini, atie na poche, azoluka par quel moyen ajustifie yango. Tokopesa ye nzela wana te. Même na soupir ya suka, tokodefendre babureau na biso esika totangisaka bana. Nalingi nabakisa eloko moko. Sukisa wana rapide. Tozali na commission na intérieur oyo ministre ya instruisaki nani, VPM, ba aindemnize biloko ya bato kuna na kati. Conseiller financier ya gouverneur azali monsieur Félicien oyo auti konommer na DGRK. Dircab na ye azali badélégué oyo atindaki, akomi kokima déjà charge wana. Amoni ndenge eza koya, alingi adisperse bateki avant ke commission esuka. Yango tokopesa nzela na te. Tokokomisa commission na ntina suka mpe akorépondre na oyo nyonso apozaki comme acte na marché. Lelo bacommerçant bakufi, bacommerçant bakomi bapauvre. Mokonzi ya mboka alobaki akosala na peuple ya moke bamillionnaire ya lobi. Merci beaucoup, ndeko na biso Sadiki Alpha, président syndical alors national. Oui, alors ndeko, bonjour Jimel, moi je fais vraiment confiance à cette union sacrée, mais ce que nous sommes en train de voir, c'est devenu un peu inquiétant. Comment l'UDPS peut penser de nommer, bon, bah, nommer l'Assemblée nationale, le président de l'Assemblée nationale, c'est inacceptable. Et pour le problème du marché central, Ngobila ne mérite pas de diriger cette province. C'est un gouverneur rancunier vis-à-vis de sa population, parce qu'il y a des décisions provocatrices. Voilà. Ndeko Guilain, rapidement, liloba suka mpona action na bino. Liloba suka par rapport à réaction ya baauditeur. Namoni baauditeur mosusu barépondre, mais bavisita zando te. Matiti oyo bazolakisa bango wana ezali point de Mosusu baencourage ke botika gouverneur asala mosala. C'est-à-dire atali kaka na TV te, mais akomi na zando te. Zando, na kati ya zando, na marché, eza saleté te. Matiti oyo baza kolakisa ezali libanda ya zando, esika ezalaka point ya rassemblement, ya point de transit ya baimmondices. Mais okotala mwana mboka Gentiny Ngobila na makambo oyo asali, alingi mena kofacilite propagation ya COVID 19, parce que soki otali bawenze oyo asali wana, otali bamesa oyo asali ya 60 cm oyo bakotekelaka bato na 100 $ espace ya 60 cm, na TV balobi ofele, na exécution balobi 100 $ espace ya 60 cm, c'est-à-dire il veut se moquer de Kino. C'est pour cette raison là, en tant que Congomani, ndenge mokonzi ya mboka alobaka, il faut créer école moko patriotique mpona kopermettre na Congolais ayeba korevendiquer badroit na ye, po eza na bato mosusu asali 12 mois bafutaki te, bazokende kaka mosala. Mais biso tokotolérer te ke ville ya Kinshasa ezanga marché central. Nde kosala badéputé, marche ekobanda na 9 heures e esika ekosukela ekokaka, ça dépend ya mokonzi ya koyamba biso. Nde tosengi na badéputé provinciaux, bozalaka 48, hein? Boza 48, kaka moko nde moto azotambolaka na biso, azozalaka azalaka na biso, azosoutenir biso. Les 47 botikali, bakombo toyebi. 2023. Eza nango mosika te, tokokoma na biso. Clovis Samba kuna na Nsele, hein, ba syndicalistes babi oyo accompagner bango na marché na bango. Toyebi kotongi morgue munene kuna, pas morgue mais funerarium munene kuna moderne. C'est bon, on vous encourage pour l'initiative, mais babi appuyer bango, hein, Edi Yele, Désiré Mbonzi et les autres, babi appuyer ba syndicalistes parce que botika ndeko Mike Mukebayi conclusion. Nayoki ndeko On répond mpe bandeko babo. Nayoki ndeko moko abengi, abe aye asaka na zando, atekaka na zando. Ndenge baokanga zando malamu wa moto alokuta, otekaka na zando te, okoliesa bana boni? Balobi te te Gentiny abongisa zando te. Bato batekaka na zando ba bakoni te, tokotia bango wapi? C'est ça, je propose même ici de voir l'option Fikin. Bino bato nyonso bolobi wana, okosela nga makambo. Ngai alobi te te batika zando, mais ceux qui travaillent là-bas, yo moto ozwi telefone, okobenga, est ce que osaka? Soki osala so, bakati yo mosala na yo, okobika ndeni? Okozala ndeni na mwasi na bana? Pourquoi on ne pense pas aux Congolais qui vendent là-bas? Zando ebonga, bato bakoni, hein? Tokoki kokanisa te liboso tokanga zando, tokotia bato wapi? Pwemo banda tozwi bokonzi to yango na assemblée provinciale na engumba Kinshasa, tozi tosali ata mosala ata moko mpona bana Kinshasa? Nous avons déjà créé même un seul emploi? Bao bakomitungisa mpona babikisa mabota na bango, tokanga wana. Ya mibale, bato bakoba moke bakoba moke baya kolela. Naleli nini? Nayebisi bino que ce que nous avons fait, nous en sommes fiers. Nous avons fait reculer Kabila, disperser le FCC, ouvert la voie, la perspective pour les réformes. Nous allons continuer ce combat-là. Ce combat-là n'est pas amené qu'au sein de l'Union sacrée. Le combat pour les réformes, nous allons. Les autres ne sont là que pour la continuer là. Nous, nous agissons, nous posons des actes. Merci. Donc nous ne pleurons pas. Merci beaucoup, Mike.